Mbote mingi na bino balandi ya magazine Totonga po Totonga Ange Mpoi na kati ya présentation ya magazine na bino ya mokona lelo toye lisusu awa na kati ya Christo Ministry bipai wapi toye kotala prophète Timothée Christo oali mosali na nkolo po ali susu ya kobomba te na ye toye koyeba lisusu mabomba minini oyo oye koleka na kati ya église oyo tokobeta masolo ebele bokoyeba tanga bandaka pe ministère na ye e bandaka lolenge boni na kanyonso wana bobe na kati ya émission ya mokona lelo topesa ye déjà mbote po yende ali invité na biso mokona lelo mbote na yo prophète mbote maman Ange Mpoi et puis mbote na bandeko nyonso bazolanda biso na magazine nga benga message obenge mingi l'homme de 4000 bébés. Oui, 4000 bébés sont toujours en action. Na bandeko basali na batembele ba ozo problème bota donc 4000 bébés sont toujours en action. Oui. Matondi mingi na yo prophète prophète soto ko banda to yeba tango banda ki musala yankolo appel wana ozwa ki ngolo lenge boni. Déjà na musala nzambe appel nzambe déjà partir à 8 ans 9 ans déjà na bande de côté parce que na vie na nga mobimba donc on a collé toujours na makambo nzambe 8 ans 9 ans déjà na bandi makambo nzambe et puis les bandeka bongo kaka parce que déjà 8 ans 9 ans déjà prophète déjà et par rapport à appel à nzambe zaki des femmes sur côté des femmes ba winzi des femmes ba bisi à l'époque malgré que famille ezaki na makoki ko za la peine ngo mais des aki penza pour na mbongo te mais pour na musala nzambe parce que quand ozoyo ke loko moko kati na donc tu es obligé obimisango loko la porte Paul lobby si j'annonce l'évangile ce n'est pas pour moi si j'ai des gloires mais parce que la nécessité m'impose donc je sentis que quelque chose obimisango donc ezo uta yo penza au fond du cœur pour nzambe ni mtazo permettre et puis mtazo linga donc c'est ça et wana ezaki na nini pe na église nini. Donc biso toza na kati ya na bimi na kati ya la grande communauté Flamme de Feu oyo kambami na les patriarches Faya Kitoko yaza mwana ya pasteur Sonika Futa Rockman et moyena le babina baniza te mais déjà 8 ans 9 ans parce que son le bal babané déjà moi ba barozateur au calculer na âge musakola na mboka ozomona mais ma bête non ba âge prophète te donc kala tellement 8 ans 9 ans prophète a noté la parole de Dieu et puis tilelo wana est-ce que il semble que facile ete ba parents bandima ete yo kende koteya to esa meki lolenge boni atako ya imamba nzambe donc eza facilité parce que papa pona ye atikala ka kolinga te kena te ya parole de Dieu parce que déjà le rôle makoki makamunyo ezaki dana katanda ko alors pona ezalaka pasi et à un moment donné nde sala ke na komi na ngaula na kata église pour moi sala outre mes até papa zolinga tote ya des fois parole de Dieu ya bande penda ko lingate pour lui les gens qui prêchent bato bateaka ba pasteur pour na ya bande mona kaki baza ba mandia mais okenga lokwa na ndako yoka vocation na zaki nango puis loko na zaki nango de j'étais obligé toujours au bimisango mais ya bande ko mona ka mabesita alors que nazo pena tamula ya ola na église ta ba 16 ans 17 ans na la kana kata église OK classe osongi musala nzambe parce que moyo ke ne pena nda ko ezate pour papa bande ko linga mama nzambe te ay bitanda futa minerval quand même malgré bande ko linga te oui azo sala naza mwana ye je suis l'aîné de la famille hein l'aîné donc azo sala oya ko sala et puis mais côté moko boye yo sala kaka parce que azo linga te parole de Dieu était yama sikoyo okomi kola na kati église kotonga kosala etonga ide wana eutaki wapi poko vanda beka na makolo ya père spirituel na yo bite to kobelongo ti kino mokolo yo nkolo Yesu akozonga d'abord problème ezali ke tango nazana kati ya na bimi na kati ya communauté na bimi na kati ya communauté na ju temps belé ya kozana makolo ya papa jusqu'à tel point que tango nzamba pesinga vision ya église au les aider la montagne donc naza kutu mutalibosu ya kolobate yé moko pe papa ebisinga yi par rapport à vision oyo raison pour laquelle naza à bon terme maintenant père spirituel nangai les révérends pasteur Faya Kitoko le patriarche au nazakane à tout moment
naza consacré bien ordonné donc ils allaient rater des mêmes choses allaient abîmer il y a papa des fois bah yoka nagaté mudazanga papa molimo mais moi avec mon père spirituel tout ça vraiment bon terme donc vraiment ça va très bien papa on a payé ma foot ah depuis 2001 naza déjà consacré étant que prophète Nzambe donc tilelo église à Liboso et Zalari wapi église ya Liboso donc église ya Liboso donc église ya ngate église ya Nzambe parce que tant on a to kaboni te to saka ka papa permettre papa a permettre le bitin kende sikoyo okende osalo ya yo penzela tant a permettre na kende na sala musala Nzambe eloko Liboso zaki na montagne donc on est allé vers 2007 nde na bandi ko comment pourrais-je dire na bandi ko sangisa na kata zamba to bandi ko prier donc toujours prier pour nous préparer par rapport ya musala ngo zaki logo la intercession et 2008 nde siko to ko fungola musala Nzambe na mopulu numéro 3 zaki toujours na kata commune ngaba do wana nde place musala penze bandi avec beaucoup de difficultés mambebele de nde place église les yeux de la montagne vraiment bandi wana nde na mopulu numéro 3 donc eza place oyo na bato bayebi yango na kati ya ngaba ba box ba catch ba biloko belebele banda kobundama na kati ya lupango wana ezalaki mpena facilité mpo eza babiloko bakona mais deke mosakolo aza na mboka ye nazwaki mpena mwa temps ya kowumela wana donc eza place oyo mpenza ebandaki epuis Nzambe andi kofungola makambo ebelebele wana jusqu'à tel peu ke naya kobima wana oyo kobima wana lelo yo pourquoi olobaki pete awa na Congo tobete basakoli bali ebele ko bite na kotata na kati kuna na intérieur ya mboka na salela pe Nzambe kuna obite na bandaka awa na koba nanu awa d'abord l'intérêt pour nous reconnaître problème ti et Nzambe alobi boye tout lieu fleura la plante de tes pieds je vous le donne en position comme je l'ai donné à Moïse. Déjà na milieu ngaba aba ba mona ngaba des fois ils ont reculé ngaba ils ont lokola donc boye mais ngai musakola za na mboka bananza matinda nga na ngaba na mona ka teki ngaba ils ont reculé mais Nzamba tindinga place oyo musuba ko benga ngona fin fond mais Nzamba tindinga pona sala musala Nzambe voilà raison pour laquelle na pona ngaba commune ba gombete na pona ngai lemba te na pona loko te mais lokola yé moko Nzambe parce que nga na botami na botami matunge na koli na lemba mais na ko peut-être ko luka na fanda peut-être na niveau ba lemba wana na sala musala Nzambe mais lokola Nzamba tininga yawa nana choite quelque chose balo ba kuluna mais Nzamba tini musakola mboka pour que ba kuluner ba bongwana raison pour laquelle naza mais soki pa tininga atana Équateur na te ya sango malamu nga naza mwana na ye naza musali na donc naza toujours na obligation à obéir pour na la parole de Dieu. Timikolo épidémie ebola ko sisa ba congolais est-ce que ozaki pena temps ya kosambela pona bango déjà tikamba bike musakola za na mboka prophète Timothée problème na ezaka ngazaka teke malade ya mutu pasi za lokola Jésus tango Lazare zobela mutu pasi moi fièvre ayate mais il y a un moment où penza que ça ne va pas donc ça ne va pas et logo do simba teza ke mutu akufinda yi donc nga penza na lingaka ndi ba cas grave ka ebola soki ye metiko takezali hein. Ya solo wana bandeko balandi wane ya bongo prophète Timothée nde tokobeta masolo na ye prophète Timothée est-ce que pona nini na kati ya ministère na yo na monde ezaka ba catégorie mibale wana nde on dirait yo sailaka mingi hein stérilité ainsi que sida non ezaka wana te donc prophète Timothée lukande ba ka ezaka grave donc ezaka cancer ezaka sida ezaka aveugle donc ka o mutamoni penza ke parce que moni na tango akalizalaki soki mutu azobela lokola lèpre na moya leza lokola sida il faut à la quarantaine il faut ba tchaye musika ndi ba ka au Christ abanda ko beta ngo tiko tak des fois prier sakoli bo miracle mon sami c'est alors que ngai pe musakola za na mboka zaka soki mutu azana sida lokoza ba malade ba tcha bango quarantaine po soki mutu azana sida bi ke nga vina ngai sili nde bato nga musakola za na mboka na lukaka bango po tiko tak ezala favorable donc ça tous les cas donc ezala ka te sida ko bota donc nga peneza ka cas o eza difficile ndeza ba cas o nga prophète Timothée musakola za na mboka na lingaka bandeko balandi tolanda na témoignage moko
ya fille moko o ayaki babe ayaki longi ya kovimba to andana témoignage wana bongo tozonga na sima na nzela ya mosali na ye prophète Timothée Kristo babeli bakobika bakaya ezozwami yano na balance ya nzambe kamoko te ezopeze malade epezaka te bobola kutu zero eza ya lisese te tomoni na miso ngai besherele nazali témoin okile eponi bofandi wapi Combien d'anglais? Précisément à Delvaux. Ok. Maman, yosa maman moboti ya ndeko mwasi. Mwana suka. Ye kombo ni nani? Bilka. Yo moko na makambo ozomona ngo ndenge nini? Ngana makambo papa nazomona clarté. Pour moi na ngaza na 5e des humanités. Ba na mois de février moi natanga kate. Tolala ki mokolo wana kangisi suki alibina mama pesa nga mbongo na kangisa suki pofona zonga na classe ninge na belaki nazali ko kene classe te na pesa mbongo akeko kangisa suki lera ye na butu wana tolala tolamuka abandi koyoka mutu pasi et puis miso bandi ko kanga ya miso bandi ko kanga mandenge wana ngana lobike dem seza suki tika to resiste na totala nani totali miso zo kanga makaka nde yango wana munga na bisi mwana ngabi to benga prophète Timothée Kristo to yeba eloko nini ezosala bo po suki apambo kangisi miso ke lokoma boyi nazomona ngo clarté po bandi ko bela pe kala ezalaki nini o ozana malade akati d'abord ozomela nanu kisi mais kisi ana sidite comme si malade mosusu classe baninga bazotanga ti lelo oyo zotanga te nazomona ngo clarté nde yango na prophète alobaki toya nde yango na toyi papa nazoyeba te miso mwana ngazaka mwana kitoko mwasi kitoko soko moni ba photo mwasi kitoko asalaka nzamba za protocole na lelo oyo kita ki protocole na yena nazosala kita ki protocole na yena nazoyebisa nzambe amona ye nzambe amona ye atana na ki protocole na asalaka sata nazobundisa mwana nga mingi kasi mwana ngaza mwana nzambe nazoye na nganga te nasala kondima nzambe prophète Timothée kosala lelo sikoyo mama na ngai oyiba na prophète Denis Bolandai nalanda prophète Timothée na télévision papa na télévision nalanda prophète Timothée na télévision mwana ngai yakasa examen d'état ya na ye nazaka na mbongo te na bengi prophète alobi na ngai abi ndenge kaka obengi nzambe na ngai mwana yo akosala examen pe akozwa Nzambe ya Aidina Bala Alexandre aza nzambe na ngai prophète Timothée Kristo Bikowa wazobote babale zozama sida ezosila elokote Nzamba les élus de la montagne la kato alibakate yazali na boboye olongola ngapasi Nzamba Timothée elokote zelekelaka ye possibilité jamais limitée Nzambe ya makoki possibilité jamais limitée Nzambe ya makoki Jésus, l'excès et l'abondance qui ne nuit pas. Famela Kristo Timothée azala nyonso papa azala nyonso apesaka nyonso monenga nde nayaki awa nazalaki omona te misu na mekangama Yesu eza yo Yesu non, ça c'est Dieu. Ça c'est Dieu. Ça c'est Dieu. Ça c'est Dieu. Amen. Mata. Ça c'est Dieu. Mata Likolo. Yahweh Shama. Maman bo matanam. Tala, obi nzamba za bien. Bazala qui jour na banda ko yamba. C'était quel jour? Vendredi. Maman Yosalaki. Mercredi, hein? Je vous dis, Nzamba za bien. Na moni ndekwaye, je crois ba mange yangwana ndenga zali yakanango gloire à Dieu. Misu nyonso ezomona te ekangami bayebo azomona te. C'est là. Mutako sala boisa Nzambe. Alléluia.
Non, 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 non. Dieu est bon. Dieu est très fort pour la vie. Alléluia. Le banane. Napesi Nzamba prophète Timothée merci na oya salinga. Je crois mercredi quand on a qui a battu bamonenga bamonende na zalaki. Na banako mona te ata mukie na mona te. Na banako mona pene lo côté. Miso zaki okangama. Papa bondeli pona nga biba somba mai na sokolelo na sokoli elongi. Miso fongama ki mwanda. Papa ici so bibo kende dimanche boya ko témoigner Nzambe nanga. Na bandiku kolela na binga pena pona vina nga esili nzela nzela na esa mama nga binga na komona ka sute vina nga mobimba donc na mono ndire na tikali kaka boye vraiment vina nga suki na ebisi mama biso ki kutu misu na nga emona te malamu Nzamba komanga longola nenga mama esinga bi koloba bongo te place to uti nga na yebi Nzamba prophète Timothée asalaka misu na ekozonga je crois qu'en fait apesa nga papier mouchoir ayebisinga abi kolela te pakusama ya misu na ndako mona te mama zwi papier mouchoir apesinga nzela tokende na zwi papier mouchoir na tiene elongi na pakusama ya misu tokotika mutuka tobali okende tokomi quelque part na longoli papier mouchoir bona tala bona bandi omona na comprendre nga bité na tana papier mouchoir ana bien na tie papier mouchoir na sali nango 2 jours na tia ngoka na ndako esanga bi eza salite boaka ngabi te boyebi makambo evai na papier mouchoir te mutu apesa yanga papier mouchoir aza mason te aza prophète nazobatela ngoka na otia na misu tolali lobi nango elongi ekiti ngamu bato nyonso na lupango bakamanga okambwende tolamuka lobi nango elongi ekiti tofandika abwe na moi na papier mouchoir nanga nazotia ba 12 ans nazobondelaka na nzembo ebetaka so prophète alinga teya nazoyembaka nzembo wana so naoyemba ya tie papier mouchoir nanga tina lelo Nzamba asalinga ngolu na pamoli Nzamba prophète Timothée mise fongwami naomona bia telo na musika ta wapi nazomona clair kotambola nde basato simbanga basimbanga lisupe Nzamba prophète Timothée aza bien na oconseil église mobimba tovanda tokangama na Nzamba tato ngana zaki mutu na mona te na pamoli Nzamba prophète Timothée merci. Nzamba sali ngai ya minene Nzamba sali miracle makasi na nzela ya bisakoli na yo nde nazwi mwana oyo après 11 ans. Donc problème ya kobota ezalaki après 11 ans. Gloire à Dieu. Est-ce que na bandeko to bande komona ki kobota ezoya te maluba bato bande kozala ndenge nini na venir partout bande kozala ndenge nini ke na 11 ans mwana azoya te bande kozala ndenge nini? Pas même maluba bato mais ngamu la mona ke c'est fini pour moi po nazwaki pe ba traitement na sala on a kokoi ko sala mettons na komena na 11e année na mona ke esili nde na 11e mwana tant Nzamba mona ke esili nde Nzamba ya curiosité problème te trop comment par rapport na zali na Saint-Joseph nde Saint-Joseph do gynécologue moko mona kinga naza na miom tant na bengi papa na ese papa tala yo lobaki na ngai na kozwa zemi mais bakangi nga na miom aisinga lobi kende kokota échographie zwa mbongo wana ya opération salela ngo makambo sokota échographie omona eloko te na koti to na koti de docteur atuninga bi oyo sana bi te kwa mona nga na mioma bi oza isuna mioma. Gloire à Dieu. Wana tango après prophétie ya okuta na prophète Timothée mosakola na mboka lobi na ozonga na hôpital ozongi balobi miom ezali susuté. Gloire à Dieu. Sikoyo na kati ya 11 ans wana tango oyokaki siko prophétie et prophète Timothée à sakoli ezalaki comment parce que ngana malgré na sakola pona bato belé mais na koki pe kobosana na ebité professeur na pesaka yo ndenge nini pona makambo etali ya mwana tango komi na 11 ans olembi. Et c'était comment? Dadi aisinga lobi butwa lelo eza butu yo kozwa zemi na tala kaka ngamo na seki na munzima ki yango te sanga bi butwa lelo kozwa zemi Nzamba opesa o mwana moko ya mwasi
mwana moko ya mwasi na ndimaki yango na ndimaki kaka mpona sepelisa papa na nga ke me na kati na nga nazalaki na nga lisusu nakondima teki apres 11 ans nakondima masakoli moto aloba na nga ke boto aleli kozanga mwana nzambe akovisite obotama sikoyo le même bouton na sakolaki sikoyo na kati ya mwa wana eloko nini esalamelaki yo obande koyoka ndenge nini après prophétie kaka na kati ya mwa wana qu'est-ce que tu sentais na semaine kaka wana semaine wana nakomoka bamalaise nake na hôpital baesinga babite eza infection babetinga bato baotala bayebi o bacorps médical bayebi koma obeta moto de progestérone na nzoto mpona ebenda o makila ebenda basalite nyonso ezalaki na libumu babetinga yango moko te mibale naye kozwa eso bantibitiki mosusu mpo baesenga libumu mpasi yana ezokana bamalaise ana eza infection mais lumière na nzambe zemi ezalaki na kati ya libumu ebimaki te naye koyeba zemi wana après 3 mois komela bakisi kozwa batonga mais zemi ezalaki kaka donc après bango bakantiki lokola infection par rapport ya ndenge yo bandeki kosentir babeti batonga mais eloko moko esalemi te après 3 mois oyo kosentir oza na zemi sikoyo selon prophétie ndenge nzambe alobaki na yo epa prophète asakolaki mpona moni mwana aza mwasi asakolaki mwasi to asakolaki mobali papa na ngai asakolelenga mwasi mais na grossesse nakoti beéchographie baesinga non naza na obota mwana mobali mpe na obota na février soki le 8 te le 23 février na 4 eko nyonso mpe na koti ezalaki mwana mobali nasi bozomona biloko nyonso eza na ndako ya laeti nasali kaka biloko ya bana mibali bamama bayebi tokopalaeti oma mwana mobali tosongelaki biloko ya bino ntango nakike hôpital ekomi na kobota naye kobota mwana mwasi soki ezalaki ke nazalaki nabotaki ata 2-3 personnes nakoloba bachange nga mwana mais mikolo yango nabotaki nga moko naye kobota mpe mwana mwasi naye kozongisa lisusu na malobo papa na nga alobaki ke kozwa mwana mwasi na bandeko balandi ya magazine totonga po totonga bouti wana sukulanda témoignage ya mwasi oyo aye kozwa mabota après 11 ans numo boyebi ndenge ezalaka pasi okoti na ndako ya libala mwana ali te kofinga pa basemeki kotiola donc baoyo aye abwakeli oyo bajeton aye na poso atondola abwaki koto oyo aye asabisa ela na bango me nzambe wana na mawa na ye ayoki kolela na ye après 11 ans aye kopesa ye mwana prophète donc 4000 bébé wana en action na banda oloba nde yango wana oyo mo ozoloba parce que mutu asali 11 ans et puis wana nake na ndako na ye eza témoignage à côté te omoni témoignage ya liboso ezaki mutu aye nazobondela mpo na kati église na consultation et puis abiki azotémoigner en pleine église mobimba qu'il sa dimanche et puis oyo ezaki mutu azwi kobota na ye ti na kati ya ndako na ye ensemble nazotuna ye baquestion nde bomoni wana 11 ans donc prophète Timothée quand alobi ke mosakola na mboka ezaki baka oyo eza difficile so na kuta nango tikotaka eza favorable donc bandeko ka baza di banda mboka na baza awa zui numéro hésité ta kota na kata tikotaka et puis miracle eza favorable et c'est baka wana ya ba stérilité eko ko bakaka to mwasi ya 11 ans nde pena ya sukisi masu 4000 bébés donc ça soko liki bachata na ata ba elema ta 10 ezo dépendre kaka na ba temps na biso o toza nango awa po eza ebele témoignage eza ebele bandeko bazo kuta na prophète mosakola za na mboka vraiment bazonga décider pour miracle les opérationnels donc c'est ça bandeko balandi tokokene malembe na kosukisa masolo na biso ya mokona lelo to yakomona prophète Timothée na kati ya Christo ministry prophète okoyebisa bana na nzambe nini opesa pe numéro ya contact Rolando na libanda donc bandeko nyuso ba Rolanda tango zui numéro prophète obengi wana ka o eza difficile eza ba ka o ninga na sepelaka nango donc numéro nanga WhatsApp ezali plus 243 comme code 89 67 08 423 na bandeli plus 243 89 67 08 423 na pesi numéro mususu plus 243 81
005 77 48 na bandeli plus 243 81 005 77 48 donc somme da bengi mbala moko yamba prophète Timothée yamba mususte et puis totali kana yo soke singa to prier mbala moko au témoigner parce qu'il y a des gens bato li bande belé oyo bazo cité te ba obenga toujours nzambe na nga nzamba idi na bala Alexandre 43 81 00 57 748 Nengo wana bande balandi na tondi bino botondi bo wana ezaki bongo numéro ya prophète opesaki bino oyaza posa ko benga abenga alobi atana nzela ya singa bikamwa ekosalema eyaki wana magazine na bino totonga poto tonga toyaki komona bongo prophète Timothée na yende tobetaki masolo nyonso na yebisaki bino ne bandeli boyoki bino moko ba témoignage ndenge bato bako témoigner likoloba ete nzambe na ye wana nzambe wana oya kala wana ti lelo akosala aza nzambe na yo aza pe nzambe na ye donc yo ndima kaka okomona bikamwa yaka likambo na kondima na tondi mino botonzi tokutani bongo mbala sima na mikolo mizali koya e na robosa na te wana prophète pe pasteur Iben na libanda mbote na yo mingi na chaîne na yo bongo Isaïe 49 mbote na yo bisiko zali na sima ya caméra eyaki wana ndeko Jonathan Ngoma na toni no botondi na réalisation ndeko Didier Mbongo ngai moko Ange Mpoi nazalaki wana pona na compte ya présentation ya magazine na moko na lelo tokutani bongo mbala ya sima na mikolo mizali koya kimia mabota mabino kolo nzambe abomba biso bye.